Salut. Salut, salut la famille, salut. Salut, salut. Bonsoir la famille. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir à tous, bonsoir. Bandeko nazongi, hein? Nazongi libino parce que bozo pesanga pongite na uti kozwa ba appel lilisusu ke non Rafine Toumba tala makambo putu yo lobi tala siko makambo mususu esalami ba audio mususu ebimi et plus en fait vidéo ebimi l'enfant est en train de démentir genre que ye mutute a ye ayebi lo côté il y a une relation tena pasteur mukuna ye ainsi de suite. Les amis, bonsoir encore une fois. Bonsoir, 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 bonsoir. Moi, Rafine Toumba, je suis naza voix, yaba sans voix. Nga naza voix, yaba sans voix. Moutounyo surtout oyo, azoko kakolobate, moutounyo surtout oyo, ayebi façon ya ko s'exprimer te. Nga naza voix yaba sans voix. Naza na ba image awa. Naza na ba audio awa. Na bandi tozo solola lokwa mikolo. To solola na ki fanatisme te s'il vous plaît. Bota la RO tozali. Na ye a te pona osala buzz. Na ye awa te pona na yako baby sa bapongi na bino. Na yako baby sa tant na bino na lekisango pour rien. Non, non. Soki naza awa, eza poto réfléchir le quoi mikolo. Affaire o ya pasteur mukuna. Boyebi Congo na biso a. Tant que tobano sala kaka makamwane talinga te. Toko monaka clarté. Toko zalaka toujours na kati ya kolela que rien ne marche. Rien ne marche. Les amis, ngai naza zobate. Je vous dis, cette femme, cette fille, ce qui femme, Tchibola. La dame Tchibola, c'est pas une folle. D'accord? Cette fille n'est pas une folle. Laissez de la faire passer comme une folle. Moi, je suis là en train de parler kakapona ba droit na ye et zongela ye. Je vois circuler partout dans les réseaux sociaux. Et surtout, dans les matoi na bandeko na ba journaliste. Ba journaliste internet botika ko sala ba bêtise o bozo sala oyo. Ça nous aide pas. So bozo luka bo sala ba nombre de vues. Na ba faux titre oyo bozo koma. Alors, Congo na biso eke liboso te. Botika kokoma bikoma koma bozo koma na ba titre na bino et n'importe qui azaka soki ba tindelie ba salier partage ya vidéo directement comme n'importe quoi sur Facebook Nicolas na titre à Facebook na ye akluki titre moko boye abambi. Les amis, c'est quoi finalement? C'est quoi au juste? Qu'est-ce que cette pauvre dame a salibino? Est-ce que cette femme Tchibola ne mérite pas que la justice soit faite? Est-ce que cette femme Tchibola ne mérite pas que la justice soit faite, les amis? J'ai la vidéo. Moi aussi, j'ai la vidéo. J'ai aussi la vidéo. Excusez-moi. J'ai la vidéo. C'est ça, non, la vidéo? C'est ça, non? C'est la vidéo de la fille, n'est-ce pas? C'est la vidéo de la fille qui circule partout dans les réseaux sociaux. C'est ça, non? N'est-ce pas, c'est la vidéo? Les amis,
Cette femme, normal. Cette dame, normal. Quand la vidéo est sortie, tant ou bazui XXOR, film na bango ya porno, film na ye, na avec Pascal Mukuna, et bimi sur les réseaux sociaux. Boebi makambwelo bami, eza montage en premier. S'il vous plaît. En premier, n'abi que vous êtes d'accord avec moi. En premier, et que l'Obama qui est montage. Eza montage. Ok, eza montage, c'est bon. Ba espère. Nabiso. Oh ba c'est trop proclamé, bango moko ba espère. Ba lakisi biso ndenge eza montage. Soit disant moutoua pasteur moukoune ezo bougete, mais ba membre n'enyon soto ezo bouger, ça veut dire que eza montage. Les gens ont tout fait, d'accord, pour nous pousser à croire au mensonge qu'ils ont montage. Et pasteur Mukuna, sachant comment cette fille raisonne, bête qu'elle est, Aïbaki que cette fille n'aura pas le courage de se présenter devant les gens et dire qu'il s'agit de moi. Ok? Eza montage. Ok, la fille, Mami Chibola, elle s'est décidée à la audio pour relater l'histoire. Comment est-ce que Bandaki Tiba s'est retrouvé dans la voiture, ti le lopteur comme mon abissonio surtout vidéo wana ezo circulé na net. La fille, elle a fait une sali audio il y a 46 ou 49 minutes si je ne me trompe pas. Vraiment, elle a eu tout son temps. Elle était calme. Parce que na batumusu bazolo ba ke pourquoi émotion ezate na kati na ye. Bon moni kutu vidéo bondimi était. Et bon soka tie émotion na kati nde bondimi. L'objectif était il y a à relater vraie histoire na ye. La fille a relaté son histoire. La fille Mami Chibola a relaté son histoire. C'est celle que je suis en train de voir ici. Oyazo de mentir. Nous allons arriver là. Ok? La fille a bel et bien relaté son histoire. Nakatia histoire naye. Qu'est-ce qu'elle a dit? Elle a dit ceci. Que tangu tokomi nakatia lupangu. Esika oyo bozomona ba vidéo. Que nazo passé rapport na avec Pascal Mukuna. Ezalaki esika tel alobi. Nandaku na lupangu na ye ya meteo. Na sima wana kutu piscine moko eza wana bazo sala piscine. Bon bazana poso ke vérifier ba ke ko vérifier. Et mutu ka totele misaki ngo pembeni ya nzete. E aki na kati ya lupangu. Ngana sengi pasteur Mukuna na kite na kende ko pisse pona kima. Pasteur évêque alobi nanga na pisse na kati ya mutuka. Apesi nga sachet na pisse na kati. Nani andimaki yango? Nani andimaki yango? On y va. Mutu andimaki yango azate. Ok? Évêque ye moko kutu alobi, si je me trompe pas, ayebi kutu te ke vidéo wane zo existe za montage ya bato a FCC, montage ya bato a PPRD. Ba monte ye. Ayebi te ke image wana ekozala ye. Niet, c'est faux, c'est pas lui. Là, c'est avec Pascal Mukuna qui se permet, yako sabana na nzambe, qui se permet, yako cracher encore sur la fille oya bizé na ye, Madame Chibola. Aleki na media, alobi kazo yeba vidéo anate, eza kou ya PPRD, eza kou ya FCC, eza kou soki ya bato balinga kete. Aeba kite ke Chibola après avoir kosa la audio. La photo de la fille en personne. Elle est là. Chibola. Attendez. Oh. Elle est là. Oh là là. Pardon. Elle ne pensait même pas de elle-même la fille. Andima ki teke. A kozwa courage.
ya kolekisa elongi na ye na ba réseaux sociaux. Alors, lokola pasteur aniyaki, la fille était obligée ya kolakisa elongi na ye. La fille, elle était obligée. Pardon, pardon, voilà. Voilà. Elle est là. La fille. Ok, regardez bien. Parce qu'elle Camille était dans l'accès de image. Vous avez vu la fille? Mami Chibola. Elle est là. C'est elle. N'habitez so mona. La pauvre dame. Celle qu'on a bisé d'elle. C'est elle. On a bisé d'elle. Elle est là. Ok. La fille a présenté Longinaye. Iye lisusu. Tango Longine bimi, qu'est-ce que les gens ont dit? Qu'est-ce qui prouve que voix wana na fi oyo baza batu moko? C'est ça non bolobaki? Bon dimaki te que la fille allait apparaître. Abimi, Ami Lakisi, Abeti Lisolo na ye, qu'il s'agit d'elle. Félicitations ma chérie, tu es une brave femme. Enfin maintenant, bima la coquille na yo, Chibola. Bima na coquille na yo, bima na ndako na poso ezobomba yo. Sois une forte femme, défends ta cause. Parce que moi je suis en train de le faire et je ne vais pas te lâcher. Je ne vais pas te lâcher. Je le fais pour toi et pour l'avenir qui vient derrière moi. Pour la génération qui vient derrière moi. Si ce n'est pas aujourd'hui, c'est non plus demain. Ni après-demain. C'est aujourd'hui que les choses doivent se faire bien et propre. Les amis, comme il y a toujours des choses à dire, comme le dernier mot revient toujours au pasteur Mukuna, balingi babimisa fille oyo comme une pute. Balingi ba faire montrer batu ke ezaku ya pe perdre. Fille oyo tango abandi makambu ya ko bima na pasteur. Le dernier mot. Ah, yope. Ah. Fille oyo tango abandi makambu ya ko bima na pasteur. Mukuna. Pe perdre yeba yi makambu te. FCC yeba yi makambu yo te. OK. Si ça dépendait seulement de cette fille, vidéo oyolinga ke bima jamais. Parce que cette fille n'avait pas l'intention yako bimisa pasteur Mukuna na ba réseaux sociaux. Bino bovandi wana. Bolobi ke fi wana makambo azolo bazo fondé tangu fi abimisi elongi e komi yo makambo azolo bazo fondé. Makambo azolo bazui wapi? Mwano ya Zandumba akosi. Ok, Azandumba kosi, oui. Wapi WhatsApp nangana bimisa ba image. Fiu Azandumba kosi, ok. Nakatia audio na ozong se la bino parti wana. Oya loba kike, na lingina kitana kendoko suba pasteur apesi ngai, sachet na suba na katia mutuka. Tanga bandeko loba, parti wana nano ebima kite. Boloba kike no fi wana zalokuta. Nazoche la bino. Oh ni. Bozomo na te? Aïe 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 aïe. Attendez. Attendez s'il vous plaît. Na lukandeni na kosa. La fille, elle est là. Bomoni. Oh nakata mutuka. Pour vous confirmer ces dires. Bomoni sikwe longine na kati ya mutuka. Bomoni photo na utaki olakisa bino. Est-ce que la fille tango a relaté lisolo na ye? Muto eba ke longi la fille azaki te hein? Vous êtes d'accord avec moi? Tango ba audio ya fille oyo ebimi mami chala. Muto eba ke longi na zaki te. Ba tutu ba bande ko tatone na ba photo. Ba photo bande ko bimisa liboso ezalaki fille oyo te. Ezalaki fille oyo te. D'accord? Ba photo bande ko bimisa liboso ezalaki fille oyo te. Tango audio bimi. Tango nanu video bimi batu balobi montage.
Ok? Tant vidéo bimi batu balobi ba monter et ça pasteur mukunate ba illustrer longi et ça pasteur mukunate et écoute fille ngwa monanité. Quand la fille a se présenter na audio, a beti li solo, a lobi que c'était elle, batu baboyi li susu. Congolais tolingi nini? Batu baboyi, balobi eza yete, elongine monana kite, ndenge nini akolo bakeza ye, elongine monana kite, ndenge nini akolo bakeza ye. La fille a lobi na kati ya mutuka, asenga ki mukuna ke kopise. Mukuna boyi, aebisie okokita te po kende kosuba. Mukuna pesie chasse, asubi na kati ya mutuka. Aloba ki yango na audio, na zongi se la bino. La fille est là. Yeyo na bombi parti na ya mutu alibeli. Bomoni la fille, o eza na kati ya chambre te za mutuka. Soki bolingi na bandele la bino ba video eza ya 46 minutes ya pasteur Mukuna. La fille elle est là, na kati ya voiture. Tangu la fille azoloba, nanya ndimaki ye. Elonge monani te. Eloko ni ezola kisake fille wana zoloba vérité. Lelo video ya fille yango kaka toujours na kati ya mutuka. Pour la kisabino ke makambo azolo beza vérité. Pasteur Mukuna zo pese chassé, azo suba na kati ya mutuka. Na cheli bino ngo na comprendre tendeni to kokotanga bien te. O eza ntembo alelimbe zo beta. Masuba ngwana bazokanga. Bozomona la fille. Bolimbisanga pardon. Bozela. La fille wana kaka yeyo mutu a démentir. Bomoni ezaka elongi moko. La fille boyoka ye bien na audio na ye. Tangu atindaki audio alobaki nini? Alobaki ke tangu baboto linga téléphone o na filmaki nango pasteur Mukuna et pas procureur. Pasteur Mukuna zui buku alupangu apesi procureur na maboko. Procureur alobi loko les alaki pona buku alupangu nde o filmaki nango Mukuna yaki na ba preuve. Mukuna loko a déposé buku alupangu na mesa. Yo peut déposer téléphone na yo o ezo contenir ba image o filmaki Mukuna. La fille a déposé ki téléphone na ye. Pasteur Mukuna asengi na procureur. Na ba pasteur o bazaki présent. Que la fille a salela ye vidéo. O yezo démentir. Que ye atikala jamais kozala mwasi na ye. Est-ce que boyoka ki vidéo, boyoka ki to boyoka ki to bien bo salango na nko. Na ozongi se la bino. Tangu fi oyo alobaki, boko mona ba video nanga ekobima. Oyo ngai na olobake, rapport wana na tikali ko salango na pasteur Mukuna te. Nazo niye existence ya video. Wana video na lebimite, hein? Soyons gentils. Tozala gentil. Totika ko sala makambo ya sentiment. Bosa makambo loko boyoka ki fio ndenga zoloba te. Boyoka ki mami chala oyo te soki nani mami chibola te. Avant video na ya ko démentir oyo ebima. Et si alobaki yango ke ba salisa kinga video. Non seulement ngai, pasteur Mukuna est parti très loin. Ya kosenga ngana famille na nga mobimba. To salele video ke to tikala ko filmer yete. Ngana tikala ko bimana yete. Bozami tema mabe boyebi. Na bino ba journaliste, na bino ba page. La mama nazo s'adresser na yo. Soki vraiment lingi Congo na biso ebonga, soki vraiment ozali la mama ya solo. Oko samba kambozo salate. Oko koma ba titre ozo komate. Cette dame azana posa ya soutien na biso. Cette chibola o azana posa soutien na biso. Video obozo monezo tambola ka démentir oyo. Eza video oyo ya yebisa bino déjà na audio. 2 jours avant yebisa bino na audio boko mona ba video na ngezo circuler nazo démentir ke na tikala ko bimana Mukuna te, na tikala ko filmer Mukuna te, na tikala ko zala mwasi ya Mukuna te parce que on me l'a forcé. Nazo ngisela bino audio. OK? Nazo ngisela bino audio. Bonsoir tout le monde. Ezangai
sokolo makambo ezotambula na réseau social. Zela ote. Nazongisela bino place wana. Alobi nanga ok problème eza te oza wapi. Na yebisi naza na ndako. Oh ok. Tokutana kasi na station ma campagne. Non, ayebisi nga yaka na bureau. Nga bino na bureau wana naza fatigué. Chaque fois que shakana nga na bureau wana pesa place ozo sambelela bato. Na lingi na nga na bureau na yote na. C'est la fille qui relate hein. Parce que na komaki na idée yake na lukana zo ma preuve moko boye pour que apesa nga ba document na ngai. Na ndanga moko ya mabete. Alobi na nga ok tokutana na station ma campagne na 9h. Na komi na station ma campagne na 9h. Aye na type na yowana. Amemi ngai tomati na ye ti na météo. Ayebisi nga biwebi ke nazala na ndako na moko na météo awo. Na sali sambla nga bino na yebaka na ngai te. Mais na yoka ba memir ke azala na ndako na météo mais na yebi na nga place ndako na yeza te parce que mobali na nga pe asomba pe ndako moko na météo wana ba botola ye. Après tokomi na ye bafungoli porte ayebisi ngai na kitisa mutu na se na tuna nje tokende api le ka tokende ka mona place tokende na météo na lupango na ngai tokoti na yebisi ngai bina na batama na se na batama po sentinelle amona ngai te afungoli porte tokoti tokende na suka piscine yango oyo na ndenga sima aparke na moni abaluki na sima abendi kofre na ya BBC orevove na ye wana aye na mona kiti ya sima ezalaka na mwa nini mwa elamba moko boye net poche na kiti ya sima na achango na kati wana ayebisi nga bi baluka liboso e baluka na sima tango na baluki na sima na moni ye abandi ofungola chemise na ye deja ngapi oh sikoyo awa obengi ngai po toya kosala lisusu ou bien we opesa nga ba document na ngai oh talela ngai nebisi ok nalingi na suba Noel Ngiama nazaki na posta ngolo balingi na suba wana pour que afongola na kita na kimana nga ozoyoka apesi nga 2 sachets abina nga suba apesi chassa subi na kati masuba na nga lobi pesa nga masuba wana nga moko na opwaka na nachela bino sikoyo nachela bino sikoyo parti oyo na ochela bino video parti oyo la fille asubi na kati ya chasser na kati ya mutuka a remettre yango et pas ya pasteur Mukuna siko total la sikoyo soki cette fille elle est en train de mentir ok botika kosala basam botika bajezanga tina muto abundelaka Congo akana sale comportement boete lokwa ya pasteur Mukuna muto abundelaka Congo akoki jamais kosala mwana muninga boye ok moi eloko nazo telemela je suis naza voix ya sans voix bo finga robe nanga te parce que robe nanga eza ya air na linga de analala ok naza voix ya ba sans voix. Je suis cette fille. Il faut. Procureur Nabiso a déposé plainte. Mais nga la mona ki bobe ba bengi saki nani frère wa yemba kanani. Tango la ki seka penis na ye na mutu na musika. Ba bengi saki Michel Bakenda. Héritier Watana basala ki je te lâcherai pas. Azaki convoqué Convoqué Mukuna. Convoquer Mukuna. Mukuna doit se présenter. On doit convoquer le pasteur Mukuna. L'évêque Mukuna doit comparaître devant la justice. Pénis naye et monani. Pénis naye. Ba filmer yango pendant kalala ki pénis naye et monani. Je suis désolé. Je suis désolé mon pasteur. Pénis naye et monani. La nudité de cette femme est dehors et exposée. Pasteur Mukuna doit comparaître devant la justice avec cette dame. Justice doit être faite. Ne dites pas que non, pasteur Mukuna azobundela Congo. Azobundela Congo na nini? Na Kabila dégage. Kabila dégage pendant que Kabila et Félix se voient à tout moment. Pendant que Félix a kendaka kingakati. Hein? Pendant que Félix a sali tout haut. Notre président de la République, Félix Tshisekedi, a lobby que monsieur Kabila aza allié na biso. Monsieur Kabila aza ndeko na biso. Et toi aujourd'hui, tu viens dire que Kabila dégage et tu penses que tu seras de même avis que Félix. Botiko sala biso sans, botiko sakana peuple congolais. Biso nyosu toyebi mabe Kabila sala biso. Kabila ne mérite pas tola tisse soutani à Pembe. Oui, j'accepte.
Makila ya Barossi Mukendi, makila ya bato ebele bakufa. Kabila ne mérite pas notre pardon ni notre compassion. Oui, j'accepte, mais ce n'est pas avec Mukuna. Ce n'est pas avec Mukuna de dire ça à Kabila. Il a mangé avec Kabila. Il a festoyé avec Kabila. Allez plus loin, Bazaki va parrainer. Laissez de jouer avec le peuple congolais. Laissez de jouer avec nous. Laissez de jouer avec nous. Laissez de jouer avec nous. Tant que Félix et Kabila resteront ensemble, il n'y a personne qui viendra dire dégage Kabila. Ok? Botiko sale la biso ba assemblée zangatina. Même moi je suis là. Kabila au Congo là. Pour moi, naloba monsieur Félix a beta ma bé. Mon président beta ma bé. Mais cela ne m'empêche pas de l'accepter ndenga zali wana parce que mon président tche wana. Noël Ngiama, naoloba makambo solo. Bandeko nanga ba journaliste. Bandeko nanga ya ba page. Les news des stars. Les news des stars. Viens nanga Zoro Mabiala. Viens nanga Zoro Mabiala. Papa nangai. Soki tolingi Congo. Totika kokoma ba titre zangatina. Soki papa nangai yo Zoro Mabiala. Ozyoka ki audio. Ya fi oyo ndenga zolobake. Après avoir koboto langa ba image na téléphone, pasteur Mukuna asenga ki ba pesinga délai na sala vidéo oyo nazo démentir ke na kushana yete na yebi makambo wana te etikala ko exister te yo oyo ki yango. Après boyo komona vidéo wana et apparaître. Mais bokomi titre ke la fille oyo alobaki ke pasteur Mukuna salié boye boye les lois démentir. Pourquoi vous faites ça? Pourquoi vous faites ça? Pourquoi ne pas écrire? Mami Chibola nous avait déjà prévenu que ezana vidéo moko ya sala déjà parce que on l'avait forcé de le faire. Que à démentir. Un jour ce qui vidéo ko sala surface, yé à démentir à propos ya vidéo wana. Eza vidéo déjà fait. Ayebisaki biso déjà na ba audio. Aujourd'hui vidéo wana oya zo démentir, oya ayebisaki biso tokomonango lelo ebimi. Justice soit faite à cette dame. Non non bokoma bongote. Bino bozokoma, la fille a démenti. Pourquoi vous êtes méchant? Pourquoi? Pourquoi vous êtes méchant? Pourquoi vous êtes méchant? Qu'est-ce que vous voulez? Soki lelo oyo justice na biso ezo kata makambu mabe bozo condamner bango e bongo bino mutu bozali kolanda ngai oyo bozo comprendre réalité bozo juger mabe boye mokili ko kende wapi mokili ko kende wapi. Cette fille vidéo oyo ezo circuler elle a démenti elle vous avait déjà dit avant. Elle a déjà fait des audios pour vous dire, elle vous a relaté son histoire. Elle a relaté, elle vous a même dit, j'ai des vidéos que j'ai tournées en train de démentir que je ne connais pas pasteur Mukuna personnellement. Je n'ai jamais été avec elle. Je n'ai jamais fait n'importe quoi avec elle. Pourquoi vous êtes méchant jusqu'à ce point? Pourquoi vous êtes sans cœur jusqu'à ce point? Pourquoi vous voulez ruiner la vie de cette dame? Nazo comprendre que moninga malamu azaka Yesu. Nazo comprendre que moninga malamu abundelaka batu azaka ka Yesu mutu akoki ko bongwana. Pourquoi bolingi vérité te? Pourquoi peuple congolais lingi vérité te? Pourquoi bolingi bolatisa avec Mukuna lamba ya pembe pourtant za mosantu te? Pourquoi bolingi bo justifier ye? Na yebi ke bo koma tina po ya kolobake ata soki ezaye on s'en fout. Na yebi ke bo koma wana tant boko se retrouver les pieds liboso amir. Tant boko se retrouver longi liboso amir bon mona sous place akokima te. Bon mona lisu ba raison te. Bon mona lisu ndenge ni akozwa dernier mot te. Borolobaki on s'en fout. Or c'est pas gentil, c'est méchant. Pourquoi bozaboye? Cette fille n'a pas la bino audio. Boyo qui place à lobby non?
ou bien nazongisa sima place alobaki tango fio azolobake nazosenga ye nakende kopise apesi nga chasse na pise na kati ya mutuka nani andimaki ye nani andimaki fio oyo me tango video eye kobima ndenga subi na kati ya mutuka azokanga chasse masuba bowangani ye lisusu bosokoli lisu maboko hein? Vous savez quoi? So, vous avez un si moko comme ça, no yebisa bino, nani azo publier ba vidéo oyo? Et pour quel intérêt azo publier ba vidéo oyo? C'est pas la fille où tu as publié ma vidéo. Je vais vous dire, ce qui bolobi que PPRD aza simanangote, moi je dirais que c'est faux. A kokipe, hein? Oui, hein? Na nino, balobani conditionnel. Ah, na yebit sous-souté ba français héros. Ce qui bolobi que FCC azobeta makambo kara, moi je dirais que c'est faux, hein? Mais le début, ce n'était pas les FCC ni le PPRD. Ok? Ce qui est ennemi na yozo bundana ye, azana mindu kite. Et qui a koutani na yo na libaku moko boye bazola kisaye tala muku nazo bundisa yo tala ba image tozana ngopo na ye ennemi na yo azwi ba image wana okoloba ke fi wana asala ki ba image po ke kokaba non non bolongola fi oyo na banzela oyo allez donc toyo ke la mwana mwasi o mawa cette fille c'est une victime nga eloko nazo sepela nango te bozo tambusa pe ba vidéo yango hein. La fille a démenti. La fille a démenti. La fille a dit que ce n'est pas elle. Et pourtant, la pauvre fille, avant bon ba vidéo, elle vous a dit qu'il y a des vidéos qui vont faire surface, que je suis en train de démentir ma relation avec Pasteur Mukuna. Vous verrez des vidéos de moi comme ça, en train de nier l'acte qui s'est posé dans la voiture. La fille l'a dit bien. Mais aujourd'hui, les vidéos entre la fille en train de nier, ça fait surface. Vous oubliez ce que la fille vous avait déjà prédit. Vous oubliez ce que la fille vous avait déjà dit. Que cette vidéo-là a été forcée par le procureur et Pasteur Mukuna et les autres pasteurs qu'ils étaient ensemble le jour où Bazo Tchama Kambuna met ça avec le procureur. Vous êtes méchant, vous êtes mauvais. Vous êtes mauvais. Laissez d'écrire la fille a démenti. Mes amis, bino mutubo zali na ba YouTube na bino boso koti sa ba image. Laissez ya kokoma titre ya mabe. Écrivez que la fille nous avait dit qu'elle a fait des vidéos pour démentir. Et cette vidéo existe. Cette vidéo va faire surface. Et voilà la vidéo maintenant qui fait surface. La fille en train de nier. Donc ce qu'elle avait dit, voilà, ça s'accomplit aujourd'hui. Non, non. Bino Bolobi, elle vient de nier. Elle vient de nier. Elle vient de nier, c'est elle qui est nue dans la voiture. C'est elle qui est en train de pisser dans Nakatsa chassé. Au pasteur Mukuna Pesa qui a vu ça qui est au Kitana Mutuka te. Suba Nakatsa Mutuka. La vidéo a fait surface. Quand la fille avait parlé dans l'audio, il n'y avait pas de vidéo, il y a Masuba. C'est quand beaucoup de doutes, des vidéos, où il y a Suba la Mutuka, au pasteur a ça qui est chassé et bimi. Vous ne pouvez pas comprendre qu'il n'y a pas de fausseté dans l'histoire de la fille. Vous ne pouvez pas comprendre que cette fille mérite d'être... Ah, Seigneur, vous me faites mal, vous me faites très mal. Cette tubo-là, c'est une victime, les amis. Bozela. Bozela. Bozaba méchant, hein. Bozo faire sur qu'il est vidéo. Oui. En train de démentir. Et pour tel, vous avez déjà signalé que vidéo que je suis en train de démentir. Parce que c'est moi qui ai tourné ça, on m'avait forcé. Aujourd'hui, cette vidéo fait surface. Vous oubliez ce qu'elle vous avait dit. Vous êtes méchant, vous. Vous êtes vraiment méchant. La fille, c'est pas elle.
C'est pas elle nue dans la voiture? Ça, c'est pas la photo. Hein. Bon, disons, c'est la photo. Mais eza na kati ya vidéo nde bakangi photo oyo. Eza na kati ya vidéo nde to sitire photo. C'est elle. D'accord? O aza na posa ya vidéo ya masuba ya fi o ndenga zo suba na kati ya mutuka. Akomelanga inbox. La fille là na ebite ndenge nini bokoko mona ngo. Nazo tuna ndeni na ko sala de mon mieux que bo mona vidéo oyo bien. Hein? Nazo posa bo mona vidéo oyo bien penza. Ah. C'est elle, hein, dans la voiture. Zéla. Na ebite sona ko sala miracle nini. Bozo mone loko wana pembe, eza chassa masuba. Omoni oba okanga wana. Eza chassa masuba. Ah. Na otinde la bino. O bazo kanga wana. Eza chassa masuba. Justin, olobi ke la fille alobaki asubaki na bureau et non na voiture. Na ozongiselo. Le roi yo ozana tembe. Hein Justin, comment no Justin nani? Justin Wayuna. Ngana mutu basaisa ba jeo bino bo sala na ba journaliste mususu wana te. Ngana mutu a vérité. Oyo bo luka bo détruire fi wana. Moi je suis là pour vous combattre. Oh, nyoso to ko luka injustice na mboka nanga Congo. Moi je suis là pour vous combattre. Vous allez combattre avec Dieu, avec moi, avec la justice du Congo parce que je sais que justice na biso et sa justice a solo pe ko trancher bien. Olobi que la fille Justin Ayuna. Olobi alobaki asubaki na bureau et non na voiture. Na ozongiselo. Merci. Merci. Bozami te mamabe. Bozami te mamabe nanu na monate. Ozi masuba. Toki na météo. Malpango nanga. Tokoti na ebisinga bina na bata manasi na bata mpo sentinelle ya mona ngai te afongoli porte tokoti toke na suka puisine ya ngoyo na ndenga sima. Aparke na moni abaluki na sima. Abendi kofre na ya BBC orovove na ye wana. Aye na ngona kiti ya sima ezalaka na mwa nini? O ezala kati ya mutuka. Zelo yoka. Justin. Na ebisinga bi baluka liboso e baluka na sima. Tango na baluki na sima na moni ye abandi ofungola chemise na ye deja ngambi oh. Sikoyo awa obengi ngai po toya ko sala lisusu ou bien we on peut sanga ba document na ngai. Oh talela ngai. Nebisi okay. La lingi na suba. Oyoki. Nazaki na posta ngwa ba lingi na suba wana pour que afongola la kitana kimananga. Apesi nga 2 sachets. Abina nga suba. Merci. Nabi okay nga mona ke boka masuba na nga lobi pesa nga masuba wana nga moko. Justin. Nengena fingo mabe makasi. Nzamba limbisanga bino mutu bokomisa ba journaliste ba impoli. O amutema mabe yo garçon. Soki garçon son mwasi soki nani obata mina sima fo compte. O amutema mabe. Siko fio tango oloba. Ezaki na bureau. O komelanga pe alobaki asubaki na bureau et non na voiture. Tango fi o yazo loba. Ke na yebisi pasteur. Ke na lingi na suba na nini ke potango akokitsanga na suba na bima na kima ayebisinga suba na kati ya voiture apesinga déchassé na subi na basuba na nga na kati ya voiture tangu fio azoloba makambu wana bonzimaki ye tangu siko video ya masube bimi bokomo luka bosembola maboko tangu video ya masube bimi ozoloba na nga peko alobaki asubaki na bureau et non na voiture ye moko azoloba awa na kati ya voiture na bandela pona bato bana matoi makasi bato matoi na bango po ebela bien fo ba pensango boy na bandela pona bino sima nango na chela bino parti oyo fio azoloba ke na sala video na wangana
po ba obligeaki ngai akotanga na kombo bato nyonso ba obligeaki ye bwa mitema mabe bino bwa mitema mabe. Oh mon Dieu, aide-moi na sérieux vraiment toi mitema mabe congolais to linganité. Ok, tango oloba ndenge na suba wana poki afongola la kitana kimananga apesi nga 2 sachets abina nga suba nabi oke nga mona ke boka masuba nanga alobi pesa nga masuba wana nga moko wana na kati ya mutuka na bandeli lisusu na kiti ya sima ezalaka na mwa nini mwa elamba moko boye neti poche na kiti ya sima na achango na kati wana ayebisi nga bi baluka liboso e baluka na sima tango na baluki na sima na moni ye abali ofungola chemise na ye deja na bandeli sikoyo awa obengi ngai po toya kosala lisusu ou bien oyo opesa nga badocument na ngai otalela ngai nebisi oke nalingi na suba nazalaki na posi ntango aloba ndenge na suba wana po ke afongola na kita na kima na nga apesi nga 2 sachets abina nga suba nabi oke nga mona ke boka masuba na nga alobi pesa nga masuba wana nga moko na opwaka na nga azwi masuba ntango azwi masuba na bino ava kutu asuba abandi olongola bilama mutu moko abengi ye mwasi na ye alinga bote fala asambelela ye ntango azosambela nga bino nazwi telefone na ngai nasali neti comme si nalingi natia kamera nga bina mekana no kofilme mukuna oyo poke nalakisa image wa kobanga apesa ngai mekana nga parcelle natie kamera na bundu nazalaki kutu na iretiki kamera ezwaki ntango natie kamera nayebisi nalingi na suba azwi masuba wana nzoka kamera ebandaki kozwa voilà oyo boyoki ye ntango ake kotala video na ye nzoka nde ntango aplasaki kamera na parti oyo azosuba na kati ya mutuka nyonso to emonanaki na ndenge azokanga masuba lizita na kati ya chasse nde muku napesaki ye nyonso emonanaki. Quand la fille faisait ses déclarations, les vidéos n'étaient pas encore sur le toit. Quand la fille envoyait ses audios, les vidéos de Masuba n'étaient pas encore sorties. Tout le monde disait que c'est du montage. Tout le monde disait que c'est faux. Justin, au commis on s'en fout. Eh, Sonie. Chibui cheba kumesu. Kakumonyingana. Watokola wewa. Watokola ndochi. Watokola mu. Kendo tuna baluba ba peso signification. Ma. Zwa lisusu. Kyo tuna baluba. Ba peso signification. Bilon tolingo bimisa batu ba impoli. Siko okomi, je m'en fous. Au moins ndengo suki, Siko okomi, je m'en fous. Pendant que la fille, elle était en train de dire ça, qui l'a cru? Qui a cru à cette fille? Qui a cru à elle? Quand elle disait que les images là, sont un montage, il s'agit de moi. Mais je ne me montre pas. Je ne m'affiche pas. Mais il s'agit bel et bien de moi. Qui l'a cru? Tout le monde disait, c'est faux. N'importe qui peut faire les audios. La fille, sa face ne s'est même pas montrée. Maintenant, quand la fille a montré sa face dans la voiture, maintenant, quand la fille a montré sa vraie face dans la voiture, vous êtes méchants. Ce qui n'a zongi lisusu pour la vidéo, c'est pour vous dire, laissez d'écrire que la fille a démenti. Laissez d'écrire que la fille a démenti tout ce qu'elle a raconté. Et pourtant, la fille vous avait prévenu que je fais des vidéos en train de démentir. Que je n'ai pas couché avec le pasteur. Que tout ce que les gens peuvent dire ou voir, il ne s'agit pas du pasteur Mukuna. Moi, j'ai fait des vidéos. Vous allez voir ces vidéos-là sur le toile. Vous allez voir ces vidéos-là faire jour. Vous allez voir ces vidéos-là circuler. Sachez-les bien que même si vous voyez ces vidéos-là m'a été forcé de les faire. Ces vidéos-là m'a été forcé de les faire. Cher ami. Et aujourd'hui, les vidéos fait surface.
Vous oubliez ce que la dame vous avait dit. Et aujourd'hui, vous écrivez Mami Chibola, la fille, il y a XXOR, il y a Pasteur Mukuna a démenti. Vous êtes méchant. Non, c'est la bino partie Oyo. La fille, elle a dit d'elle-même dans sa bouche. Avant que cette vidéo fasse surface. Je vous ai montré la fille hein, dans la voiture. Hein, à Soubina chassé. Hein, Kangalizita. À son père sa koto. C'est toujours pas elle. C'est toujours pas elle. C'est pas elle. Vous voulez me dire que c'est pas elle? Et l'ongine monani, hein. Ndenge yange monana boy. Et l'ongi a fille monani, hein. Avec naba intimité na ye. Et monani na kati, hein. Naba partie intime na ye. Et monani. D'accord? Asubi na sachet. Moutou apesi sachet wane zaki pasteur mukuna. Tant ou fi aloba ki bonzima ki te, mais tant ou vidéo bimi. Azo souba na sachet. Bon, confirmer si quoi que audio na yezaki ya solo. Lelo vidéo o azo démentir et bimi. Pourquoi beaucoup confirmer peut-être que ça ya solo parce qu'après aloba ki yango. On y va, tout doucement. Tout doucement. Oui, tout est vrai, Yaya. Tout est vrai. Aïe, yo commis vite, hein. Tout est vrai. Tout est vrai pour la fille. N'a sauté, hein. 46 minutes. 46 n'a minutes. sauté. Avec Amatela Kingai. 46 minutes. Ah, ok, on mêle la drogue ou bien on mêle l'inga ibiloko nini. Abino, hein, et ça naturel. Nazala kaboy. Abino, même mon colonne couché non est bio zala boyete. Abi pona na l'action yo soke na lingio. Ngabino oso komi mukolo biloko abo mukolo musoke ndo kufa likolo ya mwasi mususu. Oh non, nazala ba café moko boy na mielaka ya bayende na soma kaona galaxy eza café moko na miel bateka kango eza na miel ya onde na mielaka eza nango na ndenge moko ya mabete. OK. Asali makamone tango sisi mais olobaki na ngai omemeli ngai document awa lelo tozo silana o libéré ngai webisinga kutokopesa nga na mbongo libéré nga kasi nga na kamatandela na nga na sauté hein na ibiso talela ngai na sauté na koma na place oyo fi oyo amemi preuve ya vidéo na justice ba invité mukuna ba invité ba pasteur mususu akotanga ba kombo place o mukuna mona vidéo oyo avant binoti bozo kotela ye mukuna mona ba vidéo na ye moko azo beta biloko na kati ya mutuka avant binoti hein mutuka mona mukuna amona ba vidéo azo beta biloko avant yo na ngai avant yo nanga mukuna monango to sauté si la fille elle était mauvaise si la fille était azaki kinoise ya solo cette fille n'a pas preuve azaki nango tellement ndeko zelo kwando lukate elle allait mettre ça sur les réseaux sociaux mais moi je vous dirais nani azo balancer ba image oyo. Moi je vous dirais qui est dans l'ombre qui est en train de faire ça. Ce n'est pas la fille. Non, ne dit Kolobate que moi et Denise nous sommes payés par la FCC. Cette Denise là, moi je l'aime pas. Ok, je l'aime pas pour sa manière de faire des choses. Elle n'est pas digne. Elle n'est pas digne de parole, cette Denise. D'accord? Et surtout, ne me faites pas prononcer son nom hein, comme ça là. Nalobi yango parce que na moni bokomi yango. Et Rafine Tumba, toi et Denise, vous êtes payés par la FCC. Je vous dis, cette fille-là, hors de ma vue. Je l'ai dégoûté le premier jour où on a mona ya zosa makambu ya Eliane. Si je connaissais Eliane personnellement,
j'allais prendre sa défense. Malheureusement pour elle, elle était partie plus vite. C'est comme cette fille ici. Elle est partie vite chez cette Tozarane na poto wana boya a déposé la plainte. Je peux dire des choses que vous pouvez même pas croire que zobi manamunanga. Cette fille-là, ne vous confiez plus à elle. Il faut plus qu'on se confie à elle. C'est une mauvaise, cette Denise. Elle est comme ça. Elle est là en train de faire chompakanage. Elle chompakana tout. Moussambu chompakanas. Elle mélange tout ensemble, cette fille-là. Elle n'est pas posée. Elle ne sait pas bien jouer son rôle. Regarde ce qu'elle a fait de cette fille qui, comment est-ce qu'on l'appelle? L'autre, elle avec le problème de pasteur Moïse Mbiye. Elle était là en train de parler d'elle comme ça. Elle était là en train de la défendre. Or, Azaki envoyé, Azaki espion. Pour yeba makambu sur tout l'autre parti bazo sala pour kende komemela Moïse Mbiye pour balukela la fille. Moi je mange pas avec quelqu'un qui est comme ça. Je ne mange pas comme ça avec des gens pareils. Moi je suis vrai. J'ai aussi des trucs où c'est Pélissara Batouté. Mais dans le cadre cause à la vraie, je suis vrai. Ne me mélangez pas. Ok? Ezaki parenthèse en mouketo fongolaki na kangiango. Ne me mélangez pas avec Denise. Ne me mélangez pas. Je m'appelle Rafine Ntumba. Je m'appelle Rafine Ntumba. La voix des sans-voix. La voix des sans-voix. Je m'appelle Rafine Ntumba. La voix des sans-voix. On y va. Nakozongi sa image à masuba mena lingi boyeba ke fi oyo vidéo zo circuler kazo démentir aloba ki yango déjà avant na ba audio ba ko circuler vidéo na e ba ko faire circuler vidéo na e o azo démentir so bo monyango bo se rappeler que à ça la vidéo moko parce que ba obligea ki e lelo vidéo wane bimi bozo bosana bokomi me fi oyo ayebi eloko alingi te fi oyo a démentir lisusu et pourtant yebisaki bino ba mitema mabe no antokola nenu. On y va. Moi na bato wana posa ko suba oko fongola noka portière mukie akitia subi wana donc comme ça qui esclave na yo opesi na chasser asubela kana kati ya mutuka oyeba ki gravita likambu osalisi vidéo a démentir pour yeba ki un jour vidéo so que sali surface ya porno oyo na kati ya mutuka na kozwa vidéo ya la fille na ko poster na loba ke fille oyo a démentir parce que elle n'est pas stable olingo bimsa mwana batu comme si elle n'est pas stable comme si ebi eloko azo lukate bestino koloba te que la fille azandumba non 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 soko bi la fille azandumba moi si na wazandumba alors maman na wazandumba alors bana no boti baba ndumba alors bandeko no basi baba ndumba alors attention, moi je suis là pour défendre la femme, d'accord? Attention, attention, pas jusqu'à ce point, pas jusqu'à ce point, hein? Pas jusqu'à ce point, pas jusqu'à ce niveau. Soyons réalistes, soyons vrais. Défendons la fille, défendons Mami Chibola. Cette fille, c'est une victime. Toi, tu veux me dire que, n'a pas un exemple simple. Ba soda ba kote libino nandako. Ba violer yo. Pendant que bazo violer yo. Au jouir na yo. Au bois qui maille. Hein? Na lo balinga la mort normale. Pendant que ba sase ba kote yo. Bazo violer yo. Au bois qui. Ba condamné bangote justice kanga bangote potom ba bande ko sala yo au versaki ndelo boli bo expliquer nga bo yebite ke des sexes soke kutani olingo linga te za la violité moko yo kelengi bo yebi ngote to bando expliquer makambo bongo sikoyo to bando expliquer makambo bongo sikoyo pona mona batu mususu oh ye Chibolango abande ko lela abande ko gemir ayoka ki bien. Et là, quand on est en bien. Tous à la vraie. Tous à la vraie bande konanga. Mabe eza mabe. Malamu eza malamu.
To pakola mabe mafuta te to bengango malamu. La vidéo qui circule que la fille a démenti, elle vous avait déjà dit ça. Aloba qui ont déjà na audio, boko mona ngai na ba vidéo nazo démentir, c'est parce qu'on m'avait obligé. N'importe quoi. On y va. Nazo sauter, hein? Nazo sauter na oche la bino parti wana. Ezambe na subi ezanga pa pour que le loso ba yoki na sana mukuna na justice. Abi ya bon, azimbongo. Problème ezate. Na boye ko so monsieur pas mokonzi wana nazo talela yi. Après Bolanda ndenga comme la justice. Kuna bandi menace nanga. Place nazalaki kolonda kwa na pinganinga. Maître na yaki asolo ina ya libi papa. Yo moko akamsozo bangati. Attending olobi olobela kabatu mokili mobimba bakondima yo wana. Oyebike makambo mona mweso azana ngo atatso expliquer mokili mobimba. Muto akondimelo azana ete papa. Parce que osalina no bien te makambo yo saliye on. Mais poni okoluko na ete ponani. Mokuna alobi mutu no ezali kusala bien te. Abandi okangele ninga mesani ko gangela yo wana. Abifi wana deja nazo gérer yazana maboko nanga soki na pesi ye mbongo ma akokima na yakokende ndenge azana ba image wana il fallait azala kaka na gérer ye Vous comprenez que muku na beke ba image ça attends bon azo moyen de vivre azala bien quand même alingité. Après maître na ye ko ibisanga o via lobby ndenge babingani okuna oluka place moko hôtel na novanda pona une semaine bazo misili mbongo moko bango azak Mozela na sauté na komesika oyo basalaki ke asala vidéo oyo bino bozo mona lelo ezo circuler. Bino webse kinga lelo te kinga na opesa téléphone. Lelo problème ko bima mokili bakoloba ke pona ni ko jo filmer ngai alobi a critiquer yo alobi mabe pona yo ko kene sukuna te batwana bazaba escroc ngai mutu na bino ko sala abandi ko diaboliser ngai namoni mutiko tango alobi ko ngapi ko mais mutongo bakadi pasteur nde asengela ye natika ye. $100 et pas mettre naïf. Nazaki na moyen de vivre te. Na monaki naza na esika okendete na vandaki na ngana. Après na yekoloba mais papa nazo comprendre loko to na sina solo na bana wana déjà ko kende soit pas mutu wana te abandi ko diaboliser ngai pa mokonzi wana. Alobi na yo kutoza kuluna oza pona ni ko jo filmer ngai alobi a critiquer yo alobi mabe pona yo ko kende sukuna te batwana baza ba escroc ngai mutu na bino ko sala abandi ko diaboliser ngai namoni mutiko tango alobi bongo ngai oh mais mutongo ndeko na nganda mimi ngai pa nai mais mutongo ko miolo basuma be pona nga pona ni so binga sino so téléphone te mokonza ngo ko sur le téléphone te azaki ni mutu ya IDPS ni mutu ya PPRD tozapela posa yebate so azana yeka mokonzi ya compagnie moko boye. Après na yeko vanda nanga moko nazo pesa subonga bato tande na komi rouge bonga kolia izate bato hotel bakomi menace nangai na lukelo kini na koki osala nga bino ndenge ya lingi kimi ezala te maître na ye wana tindi ngai na kende kokangisa ye na justice boyoki place bakome na justice abi vie oyo nazomona deja eloko ya malonga eza te kende okangisa ye bino bokanisa yango soki nini muku na yebi yango ti na kabine moko epa maître kabengele ake pa maître kabengeli solo na maître kabengele nalakisi ye baimage nyonso nalakisi ye babiloko tala boye natindela ye te nga moko nini nazalaki na biloko nanga alobi nanga ok lelo problème ekobima mokili bakoloba ke asali mabe tokende nanu epa papa moko procureur nini kombo na ye kombo papa nini procureur na ba procureur yango nyonso il faut ba inviter bango ba se présenter ba faux procureur procureur muto ayeli bino dossier vous êtes méchant hein papa pour que le loso ba yoki na sana mukuna na justice muto ata moko to ya ko condamner ngai parce que loko mukuna sali oyo eza violence o asali yo nan abusé na yo après apeso droit na yo alingo pesa droit na ça va tokuma abengi papa wana procureur wana sur téléphone tokomi pa procureur
abandi expliquer pourquoi na lakisi ye alobi nengaki nakanga mukuna wana na dossier moko boye aisoka mpona lopango asala teti mutu abondela ngai natika yeza pasteur na ngai boye boye abenga pasteur Mbakadi pasteur nde asengela ye natika azotanga na ba pasteur Mbakadi cette fille c'est toujours une menteuse boye boye ata balobi yo ozobunda mpona mboka ata balobi soki mpona nini akosala boye te ayo benga mukuna abengi mukuna bayebisanga mukuna yepani na tongo makambo basolola na mukuna na yebi na ngai te baye ko fixer ya rendez-vous tokutana na pasteur abengi procureur wana abengi pasteur na ye apesi rendez-vous tokutana na pasteur wana pasteur Mbakadi pasteur Mbakadi wana na avocat ye mukuna na avocat na ngai na ye mukuna na lemba wana na église moko eza na lemba wana bo comprendre que bango nyonso bazalaki apesi rendez-vous 9h mukuna akoma 7h mukuna ya amona video oyo avanga na yo na bandi kola makambo nyonso pasteur wana asenga makambo eza makambo soni mama eza mpona réputation na biso nyonso kosala bongo te nga moko na obunda na trouver solution mukuna ye na document ya lopango apesi procureur yango na basaka ino procureur ndasima oyebi ata oprononcer procureur te yango tenga bino apesa ngai yo non comme on eza na kati te eza comme bana il fallait apesa mais nga bien sûr même soko mbo eza te mobali asomaki lopango afa abala ngai tenga akomaki na démarche yake atia pe komona ngai na kati na mwana nda yaki kobela wana ozoyoka pesa ngai document ngai na simba mukuna boya albi ezali pas procureur wana baye pas procureur problème ezate ezali pas procureur oh yo pe ozopesa téléphone nga bino koyebisaki nga lelo te kinga na kopesa téléphone boyoki place babotolaki téléphone direct na nga ya panta ya jupe epasuki ntango direct ya jupe epasuki na lobi ntango direct ya jupe epasukaki ezalaki na pasolaki yango na nini pour ke nakima na téléphone bakobotolanga téléphone bakosa ngai ndenge yapesi ye mikanda ya lopango naza na confiance te bakosa ngai babotolanga téléphone bapesa ngai nini soda moko akende na ngai ti na atelier wana babambeli ngai nini eturete ya jupe nazongi su na kati ya bureau wana ntango nazongi bayebisinga natia telefone na mesa natia telefone na mesa o prix ya telefone eza combien nayebisi bango pasteur ya mangembo alobi oke ngai nazwi charge ya pasteur ya mangembo ya telefone ye mukuna azwa charge ya bato ya hotel apesa mbongo ya alaka toke malembe pasteur ya mangembo ok mwasi ali bon matin pasteur ya mangembo oyo azotanga atangi na kombo na ye cette fille azali bon matin po bolobaka eza montage ok procureur oyo azokata makambo oyo na avocat ya la fille azalaki na avocat mukuna azalaki na mukuna ye moko azalaki wana ti babotoli fille oyo telefone faible fille oyo ayebi ata koprononcer revolver te aba revolver ayebi koprononcer ata procureur te procureur yango basakani na ye azala kinoisi ya solo mukuna na ba procureur wana na ba pasteur mangembo wana bakosalise baje fio azala pe ngai azala penzata azala ta penyel azala ta Eliane ou bien azala fi moko boye bakosakana na ye na ba soda na bino ba procureur na bino pasteur mangembo na yo mukuna ona ko sala bino public e kotonda. On a joué avec cette fille parce qu'on a compris en elle qu'elle n'avait pas l'intention de publier le pasteur. Parce qu'on a compris en elle la naïveté. On l'a regardée, on a vu que cette fille ne peut rien nous faire. C'est pour cela que sakani naye. Moi, tozo kende. Ndenga zolo bake, basali singa vidéo, na démentir. Vidéo oyo bango ba moni. Ils ont confisqué les téléphones, les crimes. C'est condamnable. Le procureur là doit se présenter aussi. Il faut attendre un peu sur PV. Le procureur là doit aussi se présenter. Il doit montrer les téléphones qu'il a confisqués à la fille. À Mami Chibola. Yé procureur wana fois la sabiso téléphone oyo a confisqué qui fille oyo devant pasteur Amangembo, devant avocat, devant Mukuna, devant tout le monde. Il faut abimisa téléphone ou confisqué qui fille wana. O ezaki na ba image o lelo zo tambola. Vous comprenez? Procureur wana faut ba bengaye.
Il faut abimisa téléphone ya fi wana. Parce que batuna ki fi wana, ton téléphone coûte combien? Montagne soko bande to chana mesa. Nous restons avec ces téléphones parce qu'ils en ont preuve. Mais c'est méchant. Bango batikali na téléphone basali erreur. La fille avant koma wana yana mutu atinda kiye azwa preuve pour aider. Et la fille avant bango ba monango atindela ki mutu wana. Habitala na zui preuve. C'est la personne là, n'entang la bino kombo. Ye mutazo bimisaka ba image sikoyo. Le procureur pensait quoi? Qui a abomi indice. Moukou n'a pensé quoi? Que c'était fini. Mais Moukou n'est intelligent qu'il est. Bien qu'ils ont récupéré les téléphones de la fille. Par le canal du procureur qui était devant comme le juge. La fille pensant que c'était bien fait. Moukouna est très intelligent, mordant, méchant qu'il est. Il a demandé à la fille. Moi, je ne pense pas que la vidéo seulement ce que nous voyons là. Je ne pense pas. Cette fille, à cause de la multiplier yango ebele. Toko za tokangi téléphone, mais lobito yoka vidéo nanga bimi. Je veux que cette fille fasse pour moi une vidéo. Ou azo démentir que abima nangate. Je veux que cette fille, monsieur le procureur, a salé la vidéo, ou azo démentir que ngana eto tikalo zana mutukate. Comme ça, le jour où vidéo oyo yangaye kosa la surface avec cette fille, alors c'est la vidéo que la fille va faire maintenant. Ndeko ekosala nini ekobundela ngai. Mukuna, tu n'es pas intelligent, tu combats pas avec cette fille, tu combats avec Dieu. Mukuna, tu combats avec Dieu. Dieu est puissant. Notre Dieu, c'est la force dans la faiblesse. Notre Dieu, c'est la force dans la faiblesse. Là où tu penses que tu es faible, lui, il intervient. C'est lui la force dans la faiblesse. Dieu a choisi une fille qui n'est pas quinoise, qui ne sait pas parler lingala, il y a littérature, il y a bargo. Dieu a choisi une fille faible, qui ne sait pas dire revolver, qui dit revolver. Dieu a choisi une fille qui ne sait pas dire procureur, qui dit poker, pour te faire tomber toi. Notre Dieu est la force dans la faiblesse. Là où tu ne pensais pas, là où tu ne t'attendais pas, c'est là où tu es tombé. C'est là où tu es tombé. Moi, je ne suis pas naïf comme tous les autres là, qui écrivent sur leur mur, fille Oyo à démentir. Et pourtant, la pauvre fille vous a dit très bien que j'ai fait une vidéo parce qu'on me l'a obligé. Même quand vous regardez la vidéo, vous allez voir la fille, Azana courage à kolobate. Quelqu'un qui ne connaît pas quelque chose. Moi qui suis là, je ne connais pas avoir couché avec Mukuna. Si je vais faire la vidéo, qu'est-ce que je vais faire? Les amis, moi je m'appelle Rafine Toumba. Attendez, je vais vous dire qu'un jour, je ne sais pas moi s'il y a une vidéo qui fait surface ou quoi, je ne sais pas. Moi je ne suis pas sortie avec Pasteur Mukuna, moi je suis... Mais cette fille-là, lisez bien la vidéo. Les mots n'arrivaient même pas à sortir là. Les mots n'arrivaient même pas à passer là. Là. On a des difficultés pour écouter. Là. On a des difficultés. Il faut bien tendre l'oreille. Il faut bien tendre l'oreille pour comprendre ce que cette dame, elle est en train de dire. Une vidéo qu'il est en train de nier. Sa relation avec les pasteurs. Vous ne comprenez pas que cette femme, elle était frustrée. Vous ne comprenez pas que cette femme, elle était abattue. Vous ne comprenez pas que cette femme, elle malgré elle. Vous ne comprenez pas pourquoi vous faites ça exprès. Je vais vous montrer le contraire. Pendant que la fille disait que j'ai fait une vidéo, cette vidéo n'avait pas encore fait surface. On y va. Des méchants que vous êtes. Vous allez tous aller en enfer. Si c'était moi qui écris les noms des gens, qui mettent les noms des gens dans la liste pour envoyer en enfer, j'allais tous vous envoyer en enfer. Des médiocres comme ça, là. Des méchants comme ça, des mauvais.
okopesa na kopesa bato nyonso bakepokera kena mikanda alobi na nga kendo solo na bana wana bosigné protocole d'accord memelanga bango bosigné protocole d'accord ko boteka lupango yake o diaboliser na bana wana après to bandozela makambo ya nini confinement o ici là nde ti oyo nde nga nde baby ozoyoka vi na nga nde baby na minute oyo nga natikala kozala naza ni mutu moko te exactement namoni bapiblie biloko wana tomoni na telefone otokokanga yo alobi na ngai yo nga nasalika eloko mibeko elobi nga bino oyo ekomi mibeko te oyo ekomi yake okomo protéger mukuna po mukuna azokombattre soki soit diza Kabila na sauté maître ya mukuna Roger ayebisi nga alobi na ngai mima bavie wana bazaki na posa babotola yo telefone wana nde basi bazwi telefone eloko eza lisusu kuna te bakopia yo eloko ata moko te moko na yeko za sous pouvoir makasi parce que procureur alobi ako protéger ye procureur wana na posa mona ye combattre nini Kabila ngabi me wana eza makambo na bango ya politique ngai nayebi nini Kabila te nayebi président ata moko te nayebi président oyo aza na Congo c'est président Fachi ozoyoka Kabila azalaki na pouvoir na moment na ye se eleki sikoyo ya ngai ezali ngai eza politicien te ya ngai nini eza na kati wana bozwi telefone na ngai oh non ozwa mbongo yo soma telefone mosusu ele biso mokanda ke yo ozwi telefone kozala boyoki ke basalisa ye mukanda lobi soki mukanda ebimi bokoloba nini boyoki ke basalisa ye mukanda batuni ye prix na oyo ya telefone combien mukuna lokola oyo zoluka eza livré parcellaire tala mukuna yeyo ayena livré parcellaire a déposé na mesa pesi ngai procureur yo pe déposer téléphone o eza na vidéo pesa ngai téléphone na yo zo coûter combien yebisa biso montant tozo peso mbongo salela biso papier lobaki o récupérer ki téléphone na yo po biso tozo peso mbongo ki osomba téléphone mususu soki lobby bomoni papier ya fi wana esbimi elobi ke babotola nga téléphone te na récupérer ki téléphone nanga boloba ke la fille encore menti parce qu'elle est en train de vous relater ce qu'elle a vécu. Elle est en train de vous dire noir sur blanc makambo ekomela kiye bozami tema no so boki pembe lunga bole ba mbata penza wa mitema onyo soto ebika ka komi na Facebook na ye que la fille a démenti. Ya bino vous êtes méchant boyoki procureur a botoli téléphone a yebisi salela biso papier que o récupérer téléphone na yo mais biso tozo peso mbongo o ke no somba téléphone mususu biso totikali na preuve poni ko sala mona muninga boy pona nini ko sala mona muninga boy vous en azongi ça pardon poni ko sala mona muninga boy vous avez mis Mamabe, procureur de la République, il faut convoquer Mukuna. Toto moni na téléphone otoko kangayo. Oyo ekomi bozo manipuler ngai nga naza congolais te. Na sali mabende na memeli bino dossier na nga bokomo manipuler ngai Mukuna sali nga mabe. Vraiment, na ebisi nga bino koluka même soki pona kokufa nga na kufa mais non sala tu na kutana na président Fachi na ebisa parce que Mukuna zo sala commerce na kombo na ye azo bebisa vie abana batu na kombo na ye. Oh mutu tozala kina imetre na nga mususu abapesa kinga lobi na nga problème ezate mami ndenge signé kaka lettre obiso to bimatoke a signé lettre ngai bino moko bokoma oh ngai mami chibola bazu téléphone na nga soit disait téléphone ezala kina image bazui yango so ba moninga susu na téléphone bakokanga ngabi ngai na tikali na image wana te na yebaki atande nini ya kolongola ngo te nyonso tu yango nde bino bosui bopesa nga na zota ba photo na nga intime eza na kati wana ba photo na nga mususu eza na kati wana nazo ba boy numéro ya téléphone pour que alobi na nga na pesa ye mot de passe na bino papa na ya kozwa ta numéro na nga téléphone abi oke yaka tango na ye alobi na ngai yo ovandi wana ngai na bikina kai ozobimisa numéro nga na zoko ozobimisa numéro nga na zoko ma téléphone na mesa ok na bandi na bimisa numéro na pesi ya komi na pesi akomi apesi ngai Céline Mujinga bisous ma chérie numéro atikali na téléphone na bino komele mot de passe na page Frère Lévite bonjour bonsoir to komi da lobi atikala na téléphone
tango atikala na telefone na zeli mukuna data laka kibiso ekoki mukuna pesa mbongo alingo pesa te pesa biloko laka futa mbongo bato hotel place okende ko tianga bato hotel bazo tianga vi mal à l'aise mukuna lingite alobi bino bokanisa kiso bo minga epa pour créer nde bakokanga ngai bo ebite pouvoir eza na maboko na biso okosala ngelo kwa ta mokote likambo eza déjà epa pour créer so bino bozana posa mbongo naza na ngote na kopesa eloko te bokende bo so bokende okangisa ngwa bokende okangisa ngwa wapi ngabi okay kwa ba ki aboto l'image mettre na nga bongisa ki ke lundi oyo nde il fallait sikoyo akende po dossier ezaki déjà epana ya bindenga na keneke pa pour créer ala kisi ke nga parce que azo protéger mu kuna soit disant mu kuna zo combattre Kabila eza makambo na yo te yo kende ki dossier no mususu ozoyoka lundi oyo nde to bongisa ki poto kende parquet pona ko fongola siko nini likambo yango parce que ezaki déjà na parquet na vanda kabo directement na moni ba publier biloko wana na bandi ko trembler ngabi me mukuna akoseki bango ebisi bango ke soki ngai na lingaki na zo deuxième femme eza parce que moi sinene eza nina ndako asali lisusu ekobo nzamba likolo zo monanga nazo kosata ayebisaki pasteur Mbakadi ya Mangembu pasteur Bakadi aza mutu azo banga nsambe alobi ayebise vérité que moi sinaza nina ndako asali ekobo yango nde na sali biloko wana na lingaki nazo ayi yo moi sali boso sali ekobo ya mibale susu obali sika sali ekobo nga bino aluki place à se défendre eza défense o ya sali na ndimite que moi so na sali ekobo parce que muku naza politicien ya mabe papa na kenda et pas pour que na kende ki na moki na retrouver solution eza kité yake o diaboliser na bana wana po ngana zo eloko te bana baye koloba oh il fallait to pesa yo 10% na ba etant to te ka lupango to ngabi papa mama lupango bolobi o pesa so ki 500,000 bo pesa nga 10% muku na ke o bize tina nga na bundi poto récupérer bikana biso lupango muku na ke o sesa ba document lukuta ke azwaki mikanda lupango kacha salaki na nyungu na yi quand même boza la peine na mawana o poker a yebisi biso ke yo za na droit po kombo de za na katite ah bon muku na lobi akosala pour ke ngana zo eloko ata moko te akosukisa ngai maître na yebisi nga bi mami déjà makambo oyo vie déjà pokende nga zo protéger vie pona oyebi ke vie azo lobela azo combattre Kabila oyebi ke poker alingata livrer mukuna déjà ekomi déjà louche moko na kati wana déjà poker wana pe aza pe kutu na confiance na yo te nazoluka oluka méthode ni mususu okoki kosala nga binga aza na méthode te téléphone boboto linga image bozwi siko méthode nini nga na kosala naza na méthode mususu ya kosala te nde mettre na nga bongisa ke lende a tokende porter mukuna plainte na parquet tokende kofungola dossier yango na cabinet neza déjà après likambo yo koya nayebi te soki soi-disant côté téléphone etikala ki bazwi image boye mukuna ye moko wana azaki na image wana azalaki na image wana amenasa ngai mukolo mususu azwa image wana atindelanga batu bala na mbala bamenasa nga mbala na mbala nayebisaki na sala déjà ba vidéo ya koyebisa batu ke famille nanga ata soki nga nazwi problème mukuna eza yo nde omoni abanga na ye moko azokima me mukuna aza capable ya koboma mutu bayo publier ngai bandeko na ngai ba mama na ngai ba papa na ngai na publier le côté muku na botolanga téléphone muku na zaki na téléphone ngai na bandaki ozela après to bandozela makambo ya nini confinement o ici là nde to mona ndini ya kolancer makambo wana to chaki yango lenzi awa avant lenzi tala ba publier nga makambo wana réputation na ngande baby vie na ngande baby ozoyoka fi na ngande baby na minto nga natikala kozala nazani ni mutu moko tatikala ko benga ngai ke zombo yango salam kuna boye jamais même tango nazalaki na ba image wana natikala te na bino aza mutu quand même asali mabeme azaki na posa to solo la famille likamwana esila mukuna lingite ba avocat ne ba solo na ye na ndenge nyonso to solo likamwa famille mukuna lingite azochaka kiteti makasi après likambo baye ko publier ngai
nazosenga bino mokili mobimba eza ngai te muku nasapi bi ngai deja muku na bebisi vi na ngai nazomema muku na justice naza na bapreuve mosusu oyo na obimisa na justice mpona muku nayebi ke ata ndenge bazofinga bazoloba wana makambo oyo likambo ya montage eza te makambo oyo eza nango verité eza normal muku na nasamba nasanga deja na munduki na bato ke nasala ile video ke ngai naza na image na ye te boyoki te maître na yebisinga bimami mpona protection na yo ndima kaka salela ya image wana parce que vieux akoya kosala mabe. Merci bandeko. Cette fille pendant qu'elle parlait kasala vidéo oya démentir que ayebi mukunate na ba je ya mwasi na mobali ayebi mukunate na ba relation soki ya ndenge nini. Est-ce que vidéo ya ye ya ko démentir esi bimaki? Pourquoi vous vous référez pas na maloba ya mwana mwasi oyo? Hein? Pourquoi vous vous référez pas? Maman Denise Nyagero, Maman Olive Lembe, ba maman nyonso to bazana bokonzi, s'il vous plaît. Makambo yo to komisango politique te. Cette dame, cette femme, cette fille na benge nyonso to bolingi ndekwa mwasi oyo. Justice doit être faite. Justice, il faut ça la melaye. Il faut qu'il ne comparaître devant justice. Il faut pas benga mukunape. Mukunape, il faut qu'il y. Courage à la cette dame. Courage, Mami Chibola. Courage, Mami Chibola. Courage, Mami Chibola. Kobanga eloko lisusu te. Mami Chibola kobanga eloko lisusu te. Population mobimbeza na sima na yo. Biso ba mama toza sima na yo. Tangu ndeko ya mwasi azoloba ke basenga ye video a démentir kazana image ya mukunate ayebi makambwana na mukunate. Est-ce que vidéo oya ko démentir ese bimaki? Est-ce que vidéo oya ko démentir ese bimaki? Lelo vidéo ya ko démentir e bimi. Bolingi bobosa na que cette fille vous a parlé de ça? Hein? Frère Michel Bakenda lini likatanaye, bornaye, penis naye et monani na réseaux sociaux. Ba benga embangu akenda ko comparaître akenda ko se justifier OK. Héritier Watanabe oyo ba parti monana ki nango ka te, c'était juste les sons, les mouvements. Bakanga ki ekoma ki procès mais pasteur Mukuna penis na ye monani. Penis ya pasteur Mukuneza sur le toit. Ils ont troublé ordre public, ils ont mon angote. Hein? Acte pasteur Mukuna à l'action. Bozo mon angote. Appelez pasteur Mukuna à comparaître, que la justice soit faite. Appelez le procureur qui a pris le téléphone de la dame. Appelez pasteur Mbakadi, si c'est pasteur Mbakadi de l'église, je ne sais pas moi quoi, de venir aussi parce qu'il est témoin de ça. Il est témoin. Mukuna soki nzamba tika yo déjà bandakala. Kwa yako distraire batute. Pendant que tu vis, tu as encore le temps ya kofuka ma ya kosenga nzambe pardon pe ya kozongela nzela na yo. Pour moi, tu resteras toujours mon pasteur. Mais est-ce qu'avec Dieu, quelle est ta relation maintenant là avec Dieu? C'est le Dieu qui peut te juger. Moi, je parle juste pour la justice soit faite pour cette dame. Mais ta relation avec Dieu va arranger, pasteur Mukuna, va arranger. Là où tu t'es arrêté avec Dieu, va arranger avec Dieu. Il t'attend, il a besoin de toi. Rentre dans le droit chemin, mais finis d'abord avec l'histoire de cette dame Chibola. Tu le dois beaucoup. Tu dois beaucoup à cette dame Chibola. Tu le dois. Laisse de dire que l'image est montage. Montage, côté on a Bobo Sani, hein? Bobo Sani, c'est que l'image est un montage. Bantoki, banama pe. Oh, nyonso toazo yina fi o Chibola. E yé la bana na bino na ba mama na bino na basi na bino. Likambo.
Attendez de génération en génération. O azo bunda na frappe nzambe. Parce que on nzamba osala azo bundisani. Azo luka nzambe basesa ke bachete. Ngana la keli bino. Eye la bana na bino. Eye la basi na bino. Eye la famille na bino bandeko na bino abasi likambo. N'importe quoi. Pourquoi vous voulez faire passer cette dame comme une menteuse? Pourquoi vous voulez faire passer cette dame comme une détractrice? Des traités mentaux. Hein? Instable. Pourquoi vous voulez la faire passer comme instable? Comme si quelqu'un qui ne sait pas ce qu'elle veut. Comme si quelqu'un qui dit oui et après il dit non. Comme si quelqu'un qui est là, qui est en train de tâtonner. Pourquoi vous voulez faire passer cette dame comme ça? Cette chibola, pourquoi? Ngai muna kote la ki mukuna. Ngai mutu na sala ki video. Peso ta video na sala ki ya mukuna. O nazo sidika. Na tika la kolobate ke za montage. Na lobaki ke mukuna za mutu. Mutu kuna koki kokweya. Adam akwe isamaki na mwasi. David akwe isamaki na mwasi. Samson akwe isamaki na mwasi. Na lobate ke eza montage. Na lobate ke eza lokuta parce que je savais que la vidéo était vraie. Naza mutu ya audiovisuel. Na yebi vidéo ya vrai na ya faux. Je défendais Mukuna. Mais en disant que la vidéo était vraie. Mais bino boza wana bolobaki que vidéo est en montage. Pendant que je défendais Mukuna, nabande kota le loko vidéo zo pesa biso. Je me suis dit que la fille Mukuna lembi après avoir ko sala ba atuana a lembi na kiti. La fille elle était en train de la filmer comme si la fille a bongi saki yango déjà. Ton na yoko yoka vraie version ya fille wana. Pourquoi koma ki na niveau ya ko filmer moma wana? Pourquoi koma ki na niveau ya ko filmer Mukuna? J'ai compris maintenant que je dois me placer derrière cette fille. C'est une brave fille. J'ai compris maintenant que cette fille sokaya ki na ba parole. Bolinga bo bambata mabanga. Cette fille sokaya ki na vidéo te. Bolinga bo chubata mbeli boye. Na bon moi bozo pelisse moto. Voilà que cette fille a fait de tous ses mieux. Aïe na vidéo. Vous la croyez pas aussi? Vous êtes méchants. Qu'est-ce que vous voulez? Qu'est-ce que vous voulez afin? Moïse Mbiya Samba. Moïse Mbiya Samba. Pourquoi pas Mukuna? Boyoki binomoko. Boyoki to boyoki te. La fille azolobake nasa la vidéo. De moi-même na boyaki. Mais bayebi singa soke za pona intérêt na ngai. Pour la sécurité nangai. Na sale la Mukuna vidéo. On a zo démentir. Relation yanganaye. On a zo démentir. Acte yanganaye. Na sala déjà vidéo. Lelo vidéo webimi. Bokulimbo bimi sa fi yango stable. Bokulimbo bimi sa lo kwa vidéo ya sika. Lo kwa fi yango a beli liboma. Nako forcer. Pour na likambo, je vais forcer. Je suis la voix des sans voix. Son abina landa peuple congolais façon to réfléchir saka. Je vais lâcher. Son abina landa. Ndenge tozaka manfou. Je vais lâcher cette histoire. Papa Félix Chilombo. Toza fanatique ya mutute. Oza fanatique a mukunate. Justice. Eza fanatique a mukunate. Mukuna c'est vrai azo bundela mboka ndenge tozolinga to bimisango. Mais oza makambo bundela mboka te. Aki eno ko samba silisa makambo ya yena fi oyo. Sima na ngwa ya ko bundela mboka. Boko yebisanga ke fi wana tomba bande ko sala abande ko lela enzambi wani abande ko gemir ando yoka bien. Mais oui so ba sala ba yoka ka bien. Ata so ba yo violer yo. Tango ekota yo wana o yoka no ka bien. Okebi pété o boa kipe o verser. Mais siko mutu wana soko kanga ke longi na ye. Ba kanga yete. Justice salamate.
Pourtant, on a ko violé yo au Versailles. C'est pas sérieux. Congolais, il faut tout changer. Congolais, il faut tout changer. Vidéo où ils ont circulé, la fille a zo démentir, et si a yebisa kibino ke a sa la vidéo, ya bongo moukou na sali sa vidéo. So qui peut botali vidéo, wana bomona ke la fille a zo lobana esengote. Voix po bimezo bimana pasi. Et cette vidéo ici a sala déjà, moukou na tellement zaki mayele. Antima qui te ki atato botoli téléphone à cause à sala a multiplier ba vidéo un jour et bima alors un jour soke bimi vidéo e ko bundelanga eza fi o soka a démentir na propre longina e muku na sali sa fi oyo déjà équivoque yake eza montage et quoi OK équivoque yake vidéo wane zaki montage ezaki mukuna te kwei muto ande ko sala ba rapport sexuel na kati ya mutuka c'est bien mukuna avec la fille Mami Chibola vous êtes d'accord avec moi tant Mami Chibola lobaki ke ezangai mutu voix obozo yo kata bomoni photo na ngate boyeba ke ezangai na senga ki na suba abona suba na se apesinga sachet na suba na kati ya mutuka bonzima ki yete metangu video ya Mamuchibola azo suba na chasse na kati ya mutuka ebimi bolobi suni na chela binongwa ndenga suba na kati ya mutuka ndenge pasteur muku na pesi chasse a suba na kati ya mutuka na pesa na laksa binongo. Pourquoi vous niez les effets de cette dame? Pourquoi vous faites ça? Hein? Céline Mouchinga de moi, les amis de Rafine Toumba sur WhatsApp, les amis de Rafine Toumba sur Facebook. Mukuna azobundela mboka. Bon mona teka zescro. Mukuna wana aliena na nani na comment est-ce qu'on l'appelle? Aliena na Kabilat. Mukuna wana zibande kote na église simbi micro azoloba soki bozozela na benga na Kabila na kosala ngote. Mukuna beteli Kabila mabokoti. Mukuna ndoke detina ba stade et tout pour na Kabila. Mukuna wana ba parrain. Olive na Kabila te ye mukuna. Lelo kaka ye mukuna mutazolo bake Fachi Balamu. Ah bandeko na ngai. Pour nini Congolais to koma mayele te? Est-ce que zo senga délivrance? Est-ce que zo senga jeûne et prière? La fille boyoki ndenga zolo bake na salela bango vidéo na o démentir ngande baby ozoka fina ngande baby na minto nga na tikala kozala nazani ni mutu moko tatikala ko benga ngai ke zombo yango salam kuna boye jamais même tango nazalaki na ba image wana na tikala te na bino azamu mutu quand même asali mabeme azaki na posa to solo la famille likamwa nesila mukuna lingite ba avocat ne ba solo na ye na ndenge nyonso to solo likamwa famille mukuna lingite azochaka kiteti makasi après likambo ba yeko publier ngai nazo senga bino mokili mobimba esanga ite mukuna sa publier ngai déjà mukuna BBC vina ngana nazo mema mukuna na justice nazana ba preuve mususu ona obimisa na justice pour la mukuna yebike atandenge bazo finga bazo ba wana makambo elikambo ya montage esate makambo eza nango vérité eza normal mukuna na sa menasanga déjà na mundu kina batu ke na sa ile vidéo ke ngana za na image na yete boyoki maître na epsinga bima pona protection na yo ndima kaka salela ya image wana parce que vieux akoya ko saloma tango aloba est-ce que ba image c'est bimaki batu na menace aloba kutu famille na mobimba to salela ya image boyoki ke biso to zana image na yete boyoki makambo alukuta boyoki o eza soki makambo yake batu moko balingi ba pesa mbongo pour que tango ba pesa mbongo wana naloba ke batu ya soki abenga bato anani wana soki
ceux qui soi-disant ceux qui battu babengani kashu bien yo pozaka mayele te on basakani na soi-disant oh na lobake bangonde bazo pesanga bazo pesanga mbongo pour na lobake mukuna nde bazo linga ba compliquer vie ya mukuna na lobi na kosala na nga ngote maître na ebisinga soki eza pour la protection no mami azo eza menace nga na za posa na perdre yote parce que maître azaki maître ya mobali nanga ayebinga très bien moko azali côté na ye moko côté nanga bandeko na ngai nga mutu na publier te nga nazo memungo na justice na kolakisa mokili ke mukuna asalinga mabe lakisa mokili ke je suis pour toi peut-être vie ya bana basi ebele oui bapaster bakomi likolo ya bato nga na kende osala image epa mokona mpo ke apesanga mbongo ou bien mpo na menace ye ou bien mpo nasambwisa ye te nasalaki mpo na intérêt na nga intérêt ya bien ya mobali na nga pour que nalengisa ye moke akobimisa mikando wana apesa mais muku naza teti amoni ke nga azaki na état de faiblesse naza na eloko akosala te naza na mbongo te akomanipule ngai nde omoni asali babétise wana ye nde moto alance baimage wana pour ke baloba ke batu ya soki batu ya soki PPRD nde balance bongo pona bamonte bongo pona kokwisa ye eza lukuta bandeko na ngai eza lukuta ya lukuta eza lukuta ngai mutu ata moko te atikala kopesa nga mbona atikala mpe kokutana na mutu ata moko te soki ya bato anini soki bato anini ngai mutu bana olingana kutana eza président Fouati na bando sala tout et tout nazo contact ya bato pour kende kutana na président Fouati papa président Fouati ngai naza na insécurité na famille na ngai muko na koki kosala nga mabe papa naza na posa nano ya aide na yo nga mutu na publier yete papa justice naza na posa justice yo lobi déjà que justice esala mana mboka oyo osengi justice papa osengi justice na yibielo kwa mukuna te na bukinda kwa mukuna te mobali nanga balinga na bomwana nyonso tu akufi mukuna nda ye kwa apize na ngai papa nazo senga justice na yo esala na likambo na ngai na mukuna nazo mena justice mukuna sabe bisi vi na ngai déjà baby partout internet mobimba vi na ngai baby natikala kopiblie mukuna babotola nga telefone bapesa nga mbongo ya telefone bazwa na mot de passe na ngai nakomela poker mot de passe na papier atikala na mot de passe na ngai nayebisa bango mpe ke telefone eza na bafoto na nga mosusu ya mabe na kati bafoto na nga mosusu ya nga moko mukoboko mona bafoto na ye ya mutakala bozala surpris te babotola ye telefone bakoki mpe kopiblie yango mpona kodemoralize cette fille babimise mutu mabe mukuna soki azwaki nga ezaki na lukuta yake président Fouati azopesanga mbongo asepeli nde nazofinga Kabila asepeli ndenge nazobakokanga Kabila boye akopesanga mbongo nasoweli na président nazalaki na présidence to aza na lukuta moko ya kobebisa réputation ya président na makambo kutu président ayebi te président aza na posa justice na yo esala papa naza na posa justice na yo esala na libota na ngai président aza na posa justice na libota na ngai na mite toza na insécurité papa yoka na insécurité toza na insécurité na libota na ngai naza na posa justice na yo esala ma papa sala justice na yo justice no esala nga naza na montage moko te naza na mutu moko ta pesinga monke nga na publier mukuna nazalaki na image wana te mukuna nde atikalaki na image wana babotola nga telefone na miso ya pasteur Amangembu na miso ya poke bazwa telefone wana mutu apesa mbongo ya telefone so ba telefone mususu eza pasteur Amangembu na simu na ngai bapesa ngai te na kendo sa simu blanche na miso ya maître na ngai papa naza na posa justice no esala vi na ngai baby papa justice na yo esala naza na posa justice nga nazo mema mukuna na justice no esala papa naza na posa justice na yo esala papa boza na suka na no bandeko na ngai tozala gentil pasteur mukuna pourquoi ozobundisa mwana oyo lisolo video oyo oyebango avant kutu biso tomona ngo omimona yo moko zobeta biloko na kati ya mutuka omimona yo moko liboso procureur yo procureur muko babimise longi na yo boye na osalelo émission procureur amabe ojouer na mwana batu obotoli telefone na yo pasteur Amangembo
na yo pasteur Amangembu. Okokai kolandela te. Oyeba mwana batu, eske mukuna akokisi makambo alifalaki akokisa to te. Pona nini boza mabe boye. Fi oyo yeyo. Tango ndeko loba makambo oyo. Nani andimaki ye? Pendant que cette fille a fait cet audio, personne connaissait le vrai visage de la fille. Parce que même na vidéo oyo ebimaki ya liboso ya mukuna en train de coucher cette fille, elongine monana quitté, vous le savez. Vous êtes d'accord avec moi? Quand on a dit que c'était montage, tout le monde a crié, ok, ezaki montage. C'est après la fille a commencé à relater. Toujours à bomba qui est longinaye. Parce qu'on a bangue la réputation naye. Fille à bomba qui est longinaye, tant wabimisi ba audio oyo. Moutounyo soit koti ba audio oyo a fille oyo. Doutes. Moutounyo soit toi lobby que qu'est-ce qui prouve que c'est la fille qui couchait avec Pasteur Mukuna, c'est elle qui a fait ses audios. N'importe qui peut se permettre de faire ses audios. La fille a juste une photo na ye, abimisi. À lobby, regardez, je suis là. Cette photo, c'est moi. Celle qu'on est en train de coucher avec elle dans la voiture. Vous avez dit que c'est faux. Dans la voiture, il n'y avait pas de figure. Comment est-ce que nous pouvons croire à une simple photo? La fille est partie encore très loin. Ils ont montré maintenant la vraie figure de la fille dans la voiture. Comparé avec la photo de la fille qu'elle a fait apparaître aux réseaux sociaux. La même personne. Celle qui a parlé celle qui a parlé à l'audio, la photo qu'elle a fait sortir avant d'elle, et elle-même dans la voiture avec sa vraie visage, son vraie figure comme ça, identique. Tout ce qu'elle a dit dans l'audio, qu'elle a demandé au pasteur d'aller faire pipi. Le pasteur lui a dit que tu ne descends pas dans la voiture. Le pasteur lui a donné un sachet. C'est sur ce sachet-là que la fille a fait pipi dans la voiture. Vous n'avez pas cru. Voilà les images. La fille en train de faire pipi dans la voiture. Nakati a chassé au pasteur a pesa qui est. Bah image nango bimi. Et la fille, c'est elle qui est dans la photo, c'est elle qui est en train de parler, c'est elle qui est dans la voiture. C'est là bon la vidéo yango so na silisi boko melanga na WhatsApp nanga na tinde la bino ba vidéo yango yo. La fille elle est d'abord là. Et regardez, c'est elle. Vidéo à démentir. OK? Vidéo oyo a yebisaki bino déjà ke kobima yango oyo bimi lelo. C'est elle dans la voiture. Boloba ke longine mona na tête. Elle est là. Tout nu hein, aza mutakala na kati ya voiture. Bomoni? Ye yo mutakala na kati ya voiture. Bomoni ye? Tembeleka bino. Bokosuka, bosamba na nzambe. Nzamba likolo, basala ne ba jete. Bomoni la fille, ye yo mutakala na kati ya mutuka. Bolinga bomona epo bo confirmer hein? Ye. Boza est-ce qu'on a l'axabino ndenga zo suba na kati ya mutuka, pasteur apesa ki est chassé. Audio oya lobaki avant ba vidéo e bimi sikoyo. Ndenga zo suba. Oh, qu'est-ce qu'il y a avec les téléphones botan? Oh, téléphone est comme ça là. Ah, zélan. Bomoni, eloko ekomi wana. Oh, dis. Voilà. Ok. Attendez. Voilà. On est là. On est là, Rafine. Ouf. Attendez. Bon, mon a la fille, hein. Na masuba na ye na kati ya chassé, pasteur alingi ata mwana bato akita te po ke ko suba. Apesi ye chassé asubela ka na kati ya mutuka. Ami subela na kati ya mutuka. Bomoni masuba na kati ya chassé.
Bomoni masuba na kati ya chassé. Vous avez vu la fille? Bokinze mwa lelimbe zobeta. Bozela pardon. Oyo aza na posa ba video oyo. Bokomeli nga na WhatsApp nanga bozana pesa binongo. Bandeko nanga ba journaliste. Page nanga na lingaka mingi la mama. Page nanga na lingaka mingi les news des stars. Page nanga na lingaka mingi les stars en ligne. Bandeko nanga botika kokoma bikoma koma pona ndeko na biso ya mwasi. Botika kokoma ke la fille a démenti. A démentir ba audio na yena ba vidéo otomoni. Botika kokoma bongo bozo koma mabe. Boza mitema mabe. Soki bozo salango kaka po batu balanda ba page na bino, c'est que bozo rendre fi au service te. Ki journalisme ezaka boete déontologie pekisi makambo. J'ai pensé que vidéo onenge sali surface, bolinga ki bokoma. La fille nous avait déjà prévenu que à ça la vidéo. La fille nous avait déjà prévenu qu'à ça la vidéo boye. Azo démentir relation na ena pasteur Mukuna. La fille a ça la vidéo parce que ba obligea qui est. Et vidéo yango la fille nous avait parlé bien avant et aujourd'hui la vidéo fait surface. Vraiment cette fille, elle est dans le vrai. Non non. Vous êtes là en train d'écrire la fille a démenti. Ah les amis, soyons moins gentils. Soyons moins gentils. Que la justice soit faite. Pasteur Mukuna, tu combats pour la RDC. Ok, c'est pas notre problème. Mais va d'abord comparaître avec cette dame devant la justice. Va d'abord comparaître avec cette dame devant la justice. Parce qu'avec cette dame, il n'y a pas de FCC et de PPRD. Va d'abord finir cette histoire-là du défunt Kancha. Mon numéro, c'est le plus 32, 0032, hein, et un numéro à Belgique. Ah, t'es, non, peu Sabino, t'es. Ou on les appelle. Vous avez appelé Sabino. WhatsApp. 0044. Ah, Yokanga 00. Sorry. 0033. Allez-y, écrivez, pardon. Écrivez. J'allais vous donner mon numéro d'appel, parce que mon numéro appel, c'est le numéro de Belgique, et mon numéro WhatsApp, c'est le numéro de France. Bon, moi, il est dans un bon, quand il est dans plus 33 758 19 35 41. Je reprends. 0033. N'appelle ça le numéro dans WhatsApp pour na tin de la binonio sur ma vidéo wana. 0033 758 193 541. 0033 758 193 541. Voilà. Numéro nanga yango wana ya WhatsApp. Ndetero déjà il faut na lala. To combien nini? Ouh, to que 3h du matin. Ouh. Là maintenant je me sens à l'aise. Na kunenga na kokola la te pour ba pelo na zui. Ba pela ne senga mutu pasi. Rafine, mutozo kote la démentir, mutozo kote la na ba réseaux sociaux, okokuta ya démentir. Et pourtant muninga ebise bino banda kala ke na sala kutu déjà ba vidéo na démentir. Que nga relation yanga na Mukuna na yebi yango te parce que Mukuna a obligé ki nga na salango. Botika obenga ngako. Bandeko nanga ba journaliste. Bandeko nanga ba journaliste. To sala makambo malamu, s'il vous plaît. To sala makambo malamu, s'il vous plaît. To koma makambo, to koma ka titre oyo eza na sens. To koma ka titre eza na sens.
tokomaka ba titre o eza na sens ba titre eza na sens te tokomaka te po tozo bosana ke tozo mema fi o na libulu tozo mema ye na nzela malamu te to aider la fille justice salama pasteur mukunu pas pasteur mukuna n'importe qui akokwea na GO justice il faut salama état de droit toza nango besoin na mboko nga na mama ya Meisan na mama ya Enji sans ko compter bazemi elongwa pona na ngamta masumu nzambe nda justifia ngai na mama na ebi douleur bazemi na matali kolambeto hôpital na kobota. Je suis une femme. J'ai fait appel na conscience Yabatou. Laissez de faire passer cette dame Mami Chibola comme instable. Laissez de l'appeler que Azana position T. Laissez de dire ça. Soutenons cette fille. Soutenons cette to chapua na fi oyo to pesa ye ba main to sangana to chaye poa tozo sala ngo pona kwesa pasteur mukuna te tozo sala ngo pona justice ezala pe na ngambu ya fi oyo a se sentir pe kaza na mboka na ye Congo RDC a se sentir pe kaza congolais na mboka na biso mutu ayibi kaka ta biscuit faut vendre ba ko beta ko kotela ngo boloko e bo mutu azo sala ba crime ya boy. Mon cœur saigne, mon cœur pleure. Je manque le mot. Que seul Dieu intervienne pour cette dame. Nzambe oya boa karabana la été. Azala juge. Cette fille a qui même qu'on se fiait pas procureur. Cette fille a qui même ba avocat, ba tout ba conseiller, ba pessier, ba tout. Mais elle était jetée par sa propre sort. Elle était délaissée dans son propre pays. Maman Denise. Maman Denise. Maman Olive Lembe. Ngana koloba na kosuka na koloba. Bosala. Faites quelque chose pour la fille. Bapelle elle qui tellement ébélée. Mukuna combat, je ne sais pas moi quoi. Oui. Mais qu'il part d'abord finir, qu'il part d'abord comparaître. Akenok aussi sa makambu ya la fille ici. Mutapeki si combat nazate. Akendene nanu kosili sa makambo yo. Je vous aime et je vous remercie. Je reviendrai encore. Bonne nuit et bonjour. Que Dieu soit avec vous.